001 quoi. Nyonso ebanda awa, internet awa, Facebook awa, Google awa. Donc Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire. Congo Promo, bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo, bongo kande loba ewata. Donc mais mpo na sikoyo basite tout bangindu. Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, bisous de Nzambe te mobulu. Avec Raf Ngendo, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Bato mosusu batali nga, me nga natali bango te mpo etali nga te. Congo Promo TV 5.com, sans oublier son excellence Raf Ngindu. C'est de où à où, c'est de là à là, ça bouge pas. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo toujours grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misala soki ezaka Raf Ngindu, Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana. Raf, Congo Promo, monde entier, international. So, Congo Promo numéro 1 ya basite tout. Maxi Bien-être, Maxi Bien-être. Bato même papa 80 ans, soki azomela yango, azoki na age ya 25 ans. Oui, soki omeli Maxi Bien-être, soki ekuti maladi na nzoto, na Maxi Bien-être ekosoigne yo. O mokongo pasi, o fatigue, abu obiaka kaka nzoto kolongono. Ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible. Maxi Bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki, ya bopika pene. Alors soki omeli Maxi Bien-être yango, nomoni ngai nazobenda motuka na minu, nabende ebale na minu, nabende train na minu, peti simoki, nayamba avion na minu. Eh, petit wa congolais na Merci, fidèle internaute, et merci pour na papa Ngeli Ngeli Migenima. Nzambe alingaka salité te. Tino Lutuma, Nzambe jamais alinga salité. Ngai naza mai, naza océan, baptisé par honorable Zakari Barabasu, nabimisaka salité. Papa Ngeli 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 Ngeli, nazongela toujours. Roi bilamba, ocontredire ngai te. Keli Tsumbo, ocontredire ngai te. Nazongela toujours. Succès ka songo mofino à Paris, Fabrice Mola, trop de cas pas tout mon sein, je plaide à venir Mirador Agati et du space ba fossette. Naza toujours pe na kozala dino mpuya ya mama Rachel Musolongo, idolo toujours. Nde toexpliquer bino boye, toyamba animateur ya Kofi Olomide, Taiba saboka, bakri ebele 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 ebele. Tosowa na ye, alongwe mouvement. Alongwe mpona nini? Tala, alongwe mouvement, ayebisi nga asali 11 ans na mouvement, me biso toyebi ye te. Bon, toyeba pourquoi toyebaki ye te. Toyambe lelo animateur ya Kofi Olomide, azali 11 ans, alongwe. Toyambe lelo par téléphone. Soki mponi toyambo par téléphone, wana message, programme ya orchestre, contactaka biso, numéro na biso yango. Papa Ngelingeli Migenyima, toza maboko ya kofunga mpo na bino. La tocontacte déjà animateur ya Kofi Olomide mpo toyamba ye. Fidèle internaute, bozala branché, bozala branché mpo ya minene esalamaka chez Migenyima. Papa Ngelingeli, Jino Tumba, nabenga invité na nga. Merci. Allo, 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 bonjour, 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 bonjour ndeko. Ouais, bonjour, bonjour, Mige Niema, Mige Niema, c'est titulaire ba journaliste nyonso, c'est journaliste avocat, journaliste aza na makambo na ye, journaliste akanga akanga Angola, c'est Afrique, mikili tout, voilà, elaka yo Mige Niema, boni santé? Santé eza bien ndeko, bana monde entier baotala yo. Ose présenter, komona eza nani? Ouais, kombo na ngai yali Abdoulaye, c'est-à-dire Abdoulaye Moussa Drago de l'animation congolaise. Mes fils inspirateur du patron Quadra Goraman Mopao Mokonzi. C'est-à-dire, na lelo na liso na vie parcours. Voilà, Abdoulaye, animateur oyo, azali parolier animateur. C'est-à-dire, moto abwaka ba abracadabra, moto oyo abwaki ba tueur de lion, parfois bayokaka abracadabra, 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 Mokonzi. Et donc, ça, la musique congolaise. Wana yali ngai ali moto abwaka motiribara kongo mobimbi nini. Oye, abobanga mopau, abotosaka sandwa monene, bobanga mopau, aboto azezetrole. Sali moto abwaki treizième apôtre, tueur de lion. Ale tayibasoyo, ale tayibasoyo, edina tayibasoyo, ale tayibasoyo, ale tayibasoyo. Tireur de lion, tireur de lion, toyoki yo, tocomprendre yo. Et puis tolingi toyeba, osali combien de temps? Penepene ya Koffi Olomide. Ouais, 11 ans, 11 ans, c'est-à-dire nasali 11 ans na Quadra Koraman Mopao moto ya yambo 11 ans avec vieux, c'est-à-dire moto ayaki na ngai kini eyalaki vieux na ngai le roi de la forêt Werrason 2004 série wana eyalaki ba David Sele yokele téléphone pour parler témoignage et puis ta balongwaki brasserie moko bazalaki basali changement de façade na brasserie moko nde bayaki kutu wana yali mboka ba mais abetaki donc etake non test en plein air. Donc nazalaki le seul et l'unique musicien to animateur oyo Werra azwaki na Kikwit prier et puis après Werra rentre avec Quadra Kourama 11 ans nasali ya trop ya trop na nasala ba selfie sala kabila ngai oyo dema olela pe ali nazo balamelanga mwa ngai ngai nasali ya trop ya trop banzembo ebe bamutiribara bozoyoka babrakadabra et puis lelo treizième apôtre voilà. Mais Muchiribara, Muchiribara, oza oza en direct na Congo Promo monde entier ezotala yo, ezoyoka yo. Eh, eloko nini osali osali 11 ans chez Koffi Olomide, mais Muchiribara kombo eza reconnu te na monde ba animateur. Est-ce que eh, obanda osola ndenge na ve na yo mpo lelo afula yo te mpo kombo na yo eyebani te ndenge ndenge basele oyebani bawana mpo basele basali ba ba Bill Clinton basali ba 10 ans na maison mère, mais Bill aza na kombo makasi koleka Muchiribara asali 11 ans pa Koffi Olomide, kombo na yo eyebani te. Eloko nini esalema eke kombo na yo eyebana te na ba chaine nyonso osali wana? Ouais, niema niema question kitoko vraiment mingi niema na sepeli seri omoni vie vie tozalaki na ye pata korama ba vie ba esprit mabe bafula su bato te. Ah, nga ma petit na ye take parole animateur sari moto aosala nzembo aosala son aosala mpe danse aosala mpe cri voilà. Mais vie okomanga kaka so babatali prochette ya président mapotere na nsima animation bamona bakomi kombo Abdoulaye abracadabra na nsima bamona bakomi Abdoulaye c'est-à-dire voilà et puis ba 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 tueur de lion ba ba mutiri bara c'est bakomi mais kofula nde bavie na biso bangema bafula ba petit mais kafula asu mutu te esprit mabe bavie wana voilà. Muchiriba lelo ozoleka na Congo promo oza, oza na studio ozo prepare nini mpo na bana mona biso baotala yo epuis banzembo ntango ozoloba oza parolier banzembo nini nini ozosala oyo esi ebeta eza signe Muchiribala eza nzembo na yo neti nzembo nini? En tout cas, question malamu mingi niema. C'est-à-dire, mpo na studio, nazali na studio, kolongwa na ngai, nakosala bormo titre na bo, nasala maxi single, titre yango ezali na age na yo. Eh, c'est-à-dire, moto mosusu na age na ye, abulela ba bato mabe. Moto mosusu na age na ye, adapaka bato balare. C'est-à-dire, moto mosusu na age na ye, abwaka bato mabe. Wana yali titre album na age na yo. Oyo eza koya. E ba nzembo Mais wana na wana yo, Muchiribara, Muchiribara, compare bien, ozobwakela ve na yo Koffi Olomide ba jeton. Comment osala album na age na yo omelaka ah? Nema nema omoni natangi nkombo na ye te wana ali patron nga na respect na ye mingi alongwa wana vie ozo comprendre nalobi titre album ezali na age na yo na age ya motu te nabi ntango na age ya mingi nema tozali na biba na age na yo voilà bero akuna yango na age na yo na age ya motu te ke non na age ya kingandi voilà Asisi ngeli na age na yo naye na studio bato baa na besoin nayemba bango nasala bango po nayebi musique ezali quatre choses misiki misiki mike niema eyali te yesu azali awa nso misiki eyali bulo nanu ya bien melodie ya bien cetadi moto asali maloba ya bien sila bien po banzembo ba 10 11 minutes ekozala su te banzembo ekoma mwa ba 6 mwa ba 5 minimum voilà. Et puis spiritualité ndule eza ke non soki esengi dame dame esengi boye ekanga misiki eza te ke yesu kua donc omeka mwana biberon. Et puis troisième position eyali bino média. Ah voilà nde tosolola boye média monde na te bacomprendre. Quatrième eyali promotion voilà na relation. Muchiriba ozo attire biso ozo attire biso album na ekobeta. Deka deka wana nga nayebisa oke deka nga nakoyemba moto te moto aye na laro na ye ete basuccès ka songo tosali succès ka songo vraiment mofinuku ya Paris oyo Fabrice Mola mwana Mola Odilo Mampuya bato na nga vraiment ya mama Bapatu Mosenzu Odite Mvwama nde bazali wana pena keno baye na na bango pena ah bakona ya sonoma o nga nayemba bango pone suka na bafone na bato ebetaka na batelefone ah pone suka na babar non ofeteka monde entier nga nazo asire mokili keno nakonisa mpo nabinisaka navandi te kwada babor esalamaka nga naosala yango babor ekokanga ya ovanda na otambi off babor yango ekokanga te vie ozaka na makila rouge voilà nga mpe na makila rouge moto na jeune ali te nga ali pesa Ramazani kiwa prêtre. Muchiribara, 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 banzembo nini oyo opesa teke parolier oyo bakongolais bayoka mpe banzembo ndeti nini comme exemple? Bon, comme exemple, bato balanda nga mpena te nde nazoloba abracadabra d'abord générique ya jeune fato tout wana. Bon, générique, malgré kombo ba intitulé yango ka générique mais yaka nzembo. Te bato wana abragada bagagada ngongo na nga tosali. Et puis leto kusa Congo lele nga. Mutulu bada yango moko mutulu wana marche tandra lekwa ngai. Tueur de lion wana bazolanda wana eh, tu ale bayi bazo ngai. Nzembo ya Yadema ngai. Eh, nzembo toyembela ex ba ba président na voilà. Donc moi otanga ye kombo ezali te. Ngai tosali ba nzembo ezali ebele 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 ebele. Voilà, onga nasali. Ebele à part wana BCBG na travaille soki émission azoi tuna ya boula ya sikio BCBG na travaille na bango to bakindimbu bakipala donc batitero bakipe ya yo voilà ebele. Muchipara dernier message eza nini mpona bafanatike na yo na bato baotala yo bakozwa yo ndenge nini nimero nini bakobenga mpo bazwa yo mushiribara mpona banzembu mpona badedigace bana mona ti baotala yo. Ouais, babenga ngai, babenga ngai na plus 243 oyo yali code na biso ya Congo 81 330 54 38 plus 243 81 330 54 38 mosusu eyali plus 243 89 18 26 006 c'est-à-dire plus 243 89 18 26 006 waso babengi waoya oyo atiko yene ya ba whatsapp abengi bazwi nga mama epuis troisième numéro banimero to bakanga yango te troisième eyali boye plus 243 82 101 5001 c'est-à-dire plus 243 82 101 5001 wana babengi ngai bato na ngai nyonso oyo basuccès kasongo mofinuka paris gloire ya sonama bapretre na kati ya na kati ya luanda wana nyonso bato na ngai lokola bafabrice mola mwana mura baodilo mampuya ya mama rachel bapato mosansu héritier mfwama héritier mfwama dega herve katangala restaurant restaurant ya wilika yembe atomi va Adi bato na ngai ba famille ndoma zidala yama pretre pe na ngai Ramazani Kiwa Ramazani Kiwa eh pote su na yo moko Mige Niema Mige Niema ba journaliste nyonso journaliste Bogar alataka bien Innocent Galiano na Luanda Innocent Galiano na Luanda Innocent Galiano moto na ngai Chris Muleta vie na ngai gratuit Voilà, bato na nga bakaju Luamba, bakaju Lusamba, bato na nga tout bakeshe Kalonda, ba vieux na nga ba David Lupete, le jeune millionnaire, bato na nga ba Vicky Mputu, ba vieux na ngai, Jojo Ngonda Imed, ba Fils Edungu, voilà, bato nyonso ba Fiston Tebula or blanc, Fiston Tebula or blanc, eh, mbote na Kiewa mokonzi ya Grenoble, mbote na Sidarta Gautama Djibouti Libuta pouvoir. Mushiribara, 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 bwaka biso ba cri oyo asala succès vite fait po tokomi na suka. Ouais, bana papa satiri kaka ata esanse mpe yango ndenge na son Muchiribara, merci, merci, merci Muchiribara. Tokomi na suka mais pesaka numéro oyo osalaka WhatsApp oyebi monde eza développé, monde eza na vitesse. Moto mosusu akozwa moyen kobenga yo te mais atikala ata message na WhatsApp eh, lokola olongwe no quartier latino lokola préféré osala nzela na yo po babombaki yo meme trop ozwaki chance bafula yo te pesa numéro na contact na bana monde na nti bakokomela yo bakoswana yo bakoconseille yo bakobakisa yo un plus numéro ya WhatsApp s'il vous plaît. Na numero ya WhatsApp naza na deux numero ya WhatsApp. Ya liboso ezali plus 243 89 18 26 006 plus 243 89 18 Allo Allo, ouais, Mouchiriba, Tiki Biso, Boluke na WhatsApp, comme d'habitude, Gino Lutuma, merci na coordination. Succès ka songo Mofinu à Paris, Fabrice Mola mon amour à trop d'écart, Odilo Mampouya, Mama Rachel Moussolongo, Patou Mosenjo, plein, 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 plein d'avenir, Nolisa Koussakwel, Sido Kamba, na France. Kutane Noli Saku Sakwel, Hervé Mwanzanoro Mo Trolix, euh, Mirador Agati, Mirador Agati, et puis Edus Tape, Edus Pesa ba Fossette, Edus Pesa ba Fossette, Suka Kajou Lusamba la, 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 la sexy, Roi Bilamba, Balobi Nzambe alingaka salite te. Roi bilamba, Nzambe alingaka salite te. Naza baptisé pa Zakari Bababaswe, océan. Océan dégageaka salite. Roi bilamba nakosi. Naza Mige Papa Ngeli Ngeli, je serai toujours Mige Nyema, je resterai toujours Mige Nyema, Papa Ngeli Ngeli, po Nzambe alingaka salite te, Nzambe alingaka boye, Nzambe alingaka propre. Merci bato bolandi biso à suivre. Toyebisaki bino so oza na message olingi opesa, benga biso. Tosala nde tosali na bato tunde tonde totravaille mikolo. Oza na France, wana Canada, na Kin, wana poso opesa message na Congo Promo parmi eleka na nzela Mige Nyema na Canada na Mige Nyema, contacte biso, numéro na biso yango wana. Merci ba diaspora, bacombattants, bato bolandi biso. On se revoit.